na kepi likolo 3000 francs polo na kepi tozwi mandat ya 5 ans tokamati topesi yo yo kei kuna bazofuta yo 12000 obengi yango moke fo bapesa yo 14000 wana biso banda tozwaki 3000 na polo basi bazoba lisusu banda babima banda bakenda bazolaka me biso tozala mutu moko mutu wana ezala na ntango apasi ezala na ntango eseko nazoregrete sala mutu amutu koyeba ye na 2 jours zali mutu moko ezale tozala na ye banda kala mutu azalaka a tout moment litoi na ye na babesoin ya bato mutu moko azalaka na intérêt général. Un monsieur très compliqué. N'a pas comprendre été. Donc Moutoami tiaka toujours na isika ya baninga. Jana mutamuntu te nzamba pambola elo bana nzamba koloba parce que na yebisaki na président provincial a kopesa quelques minutes pour na ba témoignage seulement. Amiko toye mabe. Lobana toye mabe. Amiko toye mabe. Ebi pona ni na lobi bongo. Na yoki amona bato ebele baso attaquer ngai. Yo Jérémie ne bozo yela. Bozo ya mabe. Oh, na ya ndenge nini? Makasi na biso eza nde bino na bisi bango eza ngai te. Eza ba chauffeur bango moko eza ngai te. Bongo te. Est-ce que eza bongo te? Makamuni nazo mona makamuni nazo yoka. Ngai na kovanda kimia te soki na yoki ke chauffeur a moto aza mal à l'aise. Na kovanda kimia te. Eza eloko moko ezali na kati ya makila. Na yoki ke ndeko moko bakangi quelque part aza na problème quelque part. En tout cas na kotika la kovanda l'est. Toza na ba comité oyo bozali, ba comité nationaux, ba comité provinciaux, ba comité ya ba district, ba comité ya ba tronçon na lobaki ne bandeli. Muto akosa chauffeur simple te biso nde toza bana ya misala na bino. Est-ce que tozo yoka na malamu? Comment le président azovimba mapeka lobi ngana président ayebi eloko azosala te kobandana ngai moko en tant que président national tozali bana ya misala ya bachauffeur ya moto. Est-ce que toyokani? Kovimbana na yo te ya biso association eza ya bato ya mapeka likolo te. Ya biso association ezali ya bato ya tina te. Ya bato oyo bazalaka na importance te na miso ya bato oyo bamisali bana ya misala ya baninga. Est-ce que toyokani malamu? Les amis de Charles Mutamuntu baza pe awa. Les amis de Charles Mutamuntu bazali voilà. Nalobaki pe na réunion là-bas. Assister biso awa na réunion. Nazokende na Lombangu. On a représenté bino nanu CB ya moamba ya transport. CB ya moamba ya service ya transport. Oyo ayoki ke toza na manifestation alobi te na kobanda te nazoya ndeko kotelema likolo. Soki bakangi moto na biso basengi mamande ya 100 000. Tolelaka mingi pa tata oyo mokonzi toza awa na mwa 10 000. Naebite soki tata oyo basala ye ndenge nini. Okoki kosenga ye service na tongo osengi ye na pokwa akorépondre toujours favorablement. Papa Jipe bato ya nsima kuna balobi bamoni yo te okobusana boye. Sombo aloba mabe mpona biso nyonso wana mutu moko apa à tout moment s'il y a un problème soki tosengi ye service arandaka biso yango très bien. Donc nde tozotambola boye en tout cas tozalaka na bato oyo bakomprenaka biso facilement oyo ke un jour ndenge toza na bino
mbala mususu na réunion oyo ya vendredi prochain tokoki kobengisa général Sylvano bokomona ye na kati. Soldat akoyaka po agangela biso tokosala nini tokondima boye to boye te nazokozonga nanu moke nsima mpona kokondane avec beaucoup d'énergie acte oyo esalemaki na Kingabwa. Boyokaki yango na 14e rue, boyokaki yango biso bachauffeur ya Amico bisika nyonso tokozalaka na baninga na biso ya ba association mususu na baninga na biso oyo bazalaka na ba association te tokotelemela na énergie nyonso ba acte nyonso eza irresponsable. Est-ce que toyokani malamu? Comment est-ce que chauffeur ya mutuka apesi clignota na ye azokota? Là on a interrogé quand même bato bayekoli makambo ya balabala. Balobi chauffeur na biso moto aza na erreur. Akokaki kozala na raison soki atutaka na liboso. Mais lokola muninga asi akotaki yake kotuta na sima, c'est-à-dire il y avait deux choses. Excès de vitesse na manque ya maîtrise ya volant na ye. Parce que lokola tuti na sima, c'est que na possibilité ya kokima ye. Soki akimite azaki na possibilité ya kosalela pédale ya frein na ye. Voilà. Lokola ke kotuta ye na ndenga sima, c'est que biso ba motocycliste nde tozalaki fautif. Est-ce que tozoyoka na malamu? Mais ntango accident ezosalema bandeko tozala na motema wana ya kocomprendre ndenge suite ifo ezala. Boyebi suite ezalaka ndenge nini? Suite ezalaka ke moto ozwaka choc ozala na raison esina constate yango bino mpe bokonstate yango ozala na raison ozala na tort soko ozala na choc yebake mutu oyo wana nde akozwa charge na yo ezalaka ndema na komprenaka te. Et puis makambo ya baraison ou tort elandaka na nsima. C'est pour vous dire quoi? Moto soki batuti yo na mutuka mpona nga kupeleki na mikro. Moto soki batuti yo na mutuka soki etuti moto to se rendre justice te. Ko se rendre justice te. Est-ce que toyokani? Bien. Ezala ba chauffeur na biso, ezala ba chauffeur ya ba association mususu, ezala chauffeur oyo azalaka na association moko te. Biso Amico na ba chauffeur ya moto tozotelemela chauffeur nyonso na ville ya Kinshasa awa oyo akomipesa luxe ya kose rendre justice otumbi mutuka ya batu ya $120,000. Mes frères, bongo sikoyo tokozela lisusu mutu wana azwa charge ya muninga oyo abukani, tokozela lisusu mutu wana azwa charge ya moto oyo ebebi, ezalaka bongo te. Soki accident esalemi botika ba service ya sécurité ezali bakoyeba kosala constat, bakoyeba kodepartager dossier wana parce que c'est déjà un dossier. Est-ce que toyokani malamu? Oui. J'étais invité na Biwan, banani balandaki biso na Biwan. Basalaka musala nini? Tant tolingi to justifier ndema na lobi te bino bobokotela kaka batu na bino ngai na yebisi ye il n'y a aucun chauffeur ya moto oyo akotambolaka na essence atie na bidon po azerake accident ekosalema place inter okoyeba ndeni ke accident ekosalema po obimisa bidon wana po okende kotumba atambolaka na essence mpona oke kotumba mutuka. Est-ce que eza na sens? Lobi na réunion oyo gouverneur ya ville ya Kinshasa abengisaki biso. Gouverneur ya ville ya Kinshasa abengisaki biso dans une réunion hier. Bandeko ba intervenir pona makambo kilikili ngana eko intervenir na eloko moko. Eloko wana eza nini? Général Sylvano Kasongo a signé document alobi ba moto elala lisusu na ba société. Est-ce que biso tokondima bongo? Est-ce que tokondima bongo? Na ABC gouverneur boy. Excellence monsieur le gouverneur de la ville à Kinshasa. C'est vous les premiers citoyens de la ville oyo.
sécurité na biso na biloko na biso eza na maboko na yo na nzela ya la police. Général Sylvain Kasongo ozali censé ya kobatela batu na biloko na bango. ABC général oza censé ya kobatela batu na biloko na bango. Tango ozolobake okokite kondima bamoto elala basusu na la police ozokima responsabilité na yo. Ozokima responsabilité na yo. Mpona nini azoloba bongo na ABC gouverneur le premier citoyen ya ville ya Kinshasa na komisie mpona mosala oyo azosala bino mpe bomonaka yango bomonaka mosala oyo asalaka no. Donc azali le seul gouverneur oyo ngai nazokokumisa ye parceke nazali na ACP te me nalandelaka namonaka misala oyo asalaka na ville awa mabulu kokangakanga éclairage public kotonga bapont kotonga banzela. Est-ce que nazo kosa baterase tomonaka yango na komisi ye mpona mosala oyo asalaka ya mibale na ye koyebisa ye boye tolalisaka bamoto na biso na basosiate mpona esengo te boye to boye te esengo ezwinga nake kaka na sociate nake kotika moto kuna ezalaka mpona esengo te ezalaka mpona baraison oyo ya liboso accessibilité eza na bato mosusu bavandaka na livulu omonaka te livulu ndenge ezalaka omonaka kindele ndenge ezalaka omonaka lisensu ngomba ndenge ezalaka kote ya mission eza bandeko mosusu moyen moto ekomata na lupangu place avandaka eza te moto ndenge wana yo koyebisangake alalisa moto na la polise te akolalisa yango wana ya liboso eloko ya mibale nayebisi général boye excellence monsieur le gouverneur bato wana nyonso baconseiller oyo bazo koapprouve baloi moko boye lokola ya konyokolisa population bato wana basi babonga na vie bato wana baza na mapango na kati ya mapango na bango batongi baparking me na biso bato pasi oyo nazofutela na ndako ya chambre salon studio des fois bamosusu baza na bastudio ye moko azali nano bana baza na place ya kolala te tellement biso bawewa tobota ebele boye to boye te biso bawewa tobotaka ebele lasi ya kotanda bana nano eza te si moto na kolalisa yango wapi nakozala kaka na la police par exemple lokola ya habitualité okoki kozwa pan moko air tardif yebisaka nano okotiamona mutu mpe okotiamona mabeka ntango yo général ozoboya mokano oyo ya misato yango oyo ebele na biso baboma biso mpona insécurité ya bamoto osombi moto ya sika omemi yango na ndaku nzoka omibendeli bakuluna bamiyibi baye bakoteli yo na ndaku kamwa televizio na mur ekei kamwa mesa ya bien ekei bakati yo na bamasheti lokola matabisi batiki yo oza meme pa mesure ya kolukela bana lisusu ata kwanga natuni général nalobi eske décision wana oyo ozwi wana ozwi yango eza malamu nasengi gouverneur ya ville province ya Kinshasa asenga na général Kasongo aretire signature na document na ye tokolemba te tokosala bademarshe wana de sorte que signature oyo ya pose na document wana ezali kotia biso lisusu davantage na insécurité. Or police aza censé ya kobatela bato na biloko na bango yoka air général azwi maloba lobi effectif eza moke okokuta boyede policier na poste soki baye kobenga bango mpo bakende intervention quelque part. Est-ce que etali biso biso toza na droit ya sécurité ya biloko na biso moko boyeto boyete l'état azo ba disposition na ye ya koprotéger biso ya kosala mission na ye. Imaginez-vous que abakisa basoda
ya kopesa biso 20 jours na 20 jours wana lobi mutu nyonso asala effort atia plaque na moto na ye. Donc ndenge toza awa na kolinga te bamembre oyo ya ngai bamembre oyo ya biso ya association na biso bazala surpris ya koyoka ke recouvrement forcé bien contrôle ebandi osutuka lokola baninga mosusu bakoki kosutuka. Donc dans 20 jours ndeko bongama soki moto oyo ezalaka na plaque te boyebi bisika oyo bazoteka baplaque soki boyebi bisika yango te tokoki kosunga bino kooriente d'une façon ou d'une autre de sorte que mutu nyonso azala na plaque na ye parce que c'est un devoir de tout citoyen. Est-ce que toyokani malamu? Est-ce que toyokani bien? Bien. Maintenant ye kolobela ko mosusu alobi mutu nyonso azala na casque na mutu bakilien mpe bazala na bacasque na bango. Réaction à bisoté, des réaction à biso, mais au moins, tu aurais ça la vérité parce que devant l'autorité, il faut que ça la façon dont s'exprimer. Ton cinquième page général a convoqué encore une réunion Oyo a commémoré la gouverneur de la ville rapport. Mais la réaction à biso, na semeta qui peut place ya Yosa Liboso, casque na katikati, casque na sima. Lumumba Zoki parole, il est là. Ayebisi général Boye. 3 casques de colon moto. Moto tana bito est-ce que va toi revendre un devenu. Voilà raison ya Liboso ya Lumumba. Comment il voulait la casque? C'est comme même des personnes na sima yo moko na ya yolo. Voilà tia mo bino 3. Et vous allez entendre du colon moto. Voilà Lumumba lobaki. Nana bakisa idée parce que na dit que général mardi. Dans le bout d'un aïe, n'a pas eu de moto nanu, n'est-ce pas la kawana? Et
bandeko na biso misusu balobaki oyo bakokaki koloba ezalaki na avantage na bato ya moto te po ntango oza président ya malamu azali oyo yamba ye azali oyo azali kobundana mpona bolamu ya bashofer na ye boye to boye te nazoleka nanu na moma moko mpona kofaire voir bapaya oyo bazali awa ke tozali une association tobundaka mpona bamembre na biso andeko moko oyo babo et ça il dit, biso toza bakende oya komeka